Alléluia. Tel que banzembo to imba susute. Nzambe yo zali nzambe. Nzambe nangu ya nyoso. Ngana zali kogumba mela yo. Lokumu kembo na yo. Poyete yo zali nzambe. Yoleki satana na nyonso yawe najali kogumba mela yo lokumu kembo na yo poyete yozali nzambe yoleki satana na nguya nzambe nazali kogumba mela yo lokumu kembo yo gumba meli nzambe beneme na moma pardon faut ko buka mabolongo na se yebisa bana na nzambe buka mabolongo yo muto moderaka yo pe muto lingo koma ko modéré nga pe na bandaki boye ndenge nzambe azaki ko lakisa ngai na histoire ya documentaire auto za nango to ko beta yango ndenge nzambe azaki ko lakisa nga amen nzamba malamu nzamba bolingo nzamba nyonso batu so bafukami bazwa temps mabolongo esengele gumba mela nzambe ko fuka msabato 2 minutes balembi église na yo batu bafuka makate batu bafanda ka boyi lokwa ba boss tona boss moko za nzambe tona star moko za nzambe ya kufaka te star pa nzambe azalaka te bien aimé biso nyonso pa nzambe toza bato pamba mpo lelo soki nzambe ye akamati milimo na biso ekei kaka ye moto akozongisa yango yo oza star mais eza mpe makasi akoretenir pema na yo epa nzambe fo kogumbama zwa veste na yo tya part lala na se senga bandu banda kosala masumu mais zwaka mpe tan ya kobuka mabolongo epa nzambe ozwaka mpe tan ya koyebisaka nzambe ke nzambe na ye nga yo na ye limbisanga pesa moto ata 4 séance ya kochange lolenge nini ya kolobela mpa na nzambe bibebu oyo esengeli tatola esengeli loba nzambe ayebi problème na yo mais esengeli oloba amen yo moto ozomodere pesa motu temps amen modération na yo dimension nango nzambe akosalela yango à travers yo moto préparé yango soko oza na ekobo nzambe akose manifeste te parce que yo mokambi oza na kati ekobo soki nano obali te kobimaka na makangu te pendant kozwa engagement ya kosalela nzambe pendant que ozwi engagement okota oteli te mpo ozwi engagement kokili kosangana na basi te oyo nano obali te koki ekutana na mobali te yo komodere dimanche lelo samedi oke kolala notel pardon dimanche une église ah bien aimé oyo kotisa nini mpa bana nzambe bien aimé tosala mosala nzambe na esengo mpe na bolingo ntango ozotia étape ya kosenga saint esprit fo kotisa bato na dimension ndenge nzambe alakisanga na yembisa nzembo moko oyo ezosalanga connexion na gloire ya nzambe pas n'importe quel nzembo eza na banzembo mosusu toyemba ngo eza kaka ndembo na banzembo na biso bachanson profane mais oyo oyebi te fo kosenga nzambe discernement avant que omata na chair ntango ozoprépare modération na yo nzambe mpe azokosonde yo nzembo nini yo koyembisa parce que nzambe azalaki okote tout nabayaki frère moko à l'époque là azalaki nano na bonzambe lelo abeba déjà mais ntango azalaki na bonzambe wana modération na ngai nazalaki obanda na nzembo na ye ayemba babolamu ya nzambe mingi à l'époque wana azalaki na obien mais lelo chaque chose a son temps so yo lingi ya mbangumbangu nzambe atyo l'écart soki nzambe atyo l'écart luka ye akomimonisa alléluia zwa temps ya kopréparer modération na yo solola na bana nzambe moment wana eza communication entre yo na nzambe eza dialogue saint esprit ntango akitaka ayaka mpona kokangola ayaka mpona kofongola badon
Mona bana na l'église basana ba don ibele fonga mate poani. Modération, base ya église. Modération. Esengeli modération. Ekota makasi na kati église na yo. Même na ndaku na yo avolala, il faut ça la modération. Yo na mobali na yo na bana. Yo na mwasi na yo na bana. Et ça très nécessaire et très important. Cet esprit, il faut moni mona nzambe mi moni sama. Parce que pour mi moni sama, est-ce qu'il faut te foutre en bon? Non. Mais ba ebinga nazaka tant que bandi programme Saint-Esprit l'église. Donc faut na yo kana di kolelo ke kiti koti kati na ngai tamboli nganzoto na banjo par la langue. Wana nazana mondi mina ba. Faut na ceinture tala kande nazalaki. Mais ba grâce pesa église ne belé. Le lenge no ya ko modéré. Et ça le te ke batu ba kangolama. Modérateur. Tika via milangwa pendant que je sala mosala nzambe. Tika via ko bimana ba sœur. Tika ko lula l'église. Okokoka su ko sala mosala nzambe te. Modéré nzamba laksenga ko modéré. Na fukami na njo modéré. Na njo modéré. Absinga na moma Saint-Esprit. Na mi bosani na mi kotis na mi monika ka Yesu Christ du bosanyonso. Na pe sa tam su Saint-Esprit na ba sorte ata 4. Na ba chanson na ba verset biblique nyonso na sala mbala moko. Et puis modérateur tango sa na chair senga molimo mo santo et soutenir esprit na yo. Pourquoi? Parce que lelo na l'église et comme ka to pesi nzambe merci to sengi mawa na nzambe to sengi Saint-Esprit to bengani milimo mabe et sili nango amen amen modération wana modérité obinga to na zana zeme na ko lila na ko kabisika nini penda ba opesa ba sija motuya na mona te umwe ba meminga botonga bi ba bo sambela te mais ngana za ko mela masanga mais les autres comprennent que batona ba bo sambela te surtout dans moment modération les autres comprennent que malade ngana zo yela sujet na ngwezo pesa mate et c'est que le pesa ka ba sujet o batu bazo yela d'église o pesa ngondeli. Faut Saint-Esprit sungayo. Kola la l'hôtel te. Préparez modération bien. Nzamba futa yo. Libali basila te mama. Baspe basila te papa. Mais joie ta ko préparer modération yo. Ce qui seigneur mo kola no gêner. Pour batu ba bika, gêner. Okobuka. Amen. Ce que Seigneur dit pour la jeune pour la modération na yo au gêner batuba mona loboko na nzambe avant que pasteur ateya nzamba kangola asala makamnene gêner bien aimé gêner pardon gêner modérateur c'est nzamba inspiré yo Saint-Esprit peso maloba ya ko déplacer ngomba ya ko bimisa mai bisika mai ezate. C'est un Saint-Esprit à kamba, à soutenir yo, moralement, physiquement, naturellement, spirituellement. Alléluia. Non, bien, Zamba ko isangabi base ya église et ça la modération Michael et c'est que le modéré boye. Na yekola ko modérer ata un mois balasanga ko modérer. Bon soki na modérer. Tokutana un jour au monde na bisika na modérer soki na modérer bien aimé na kaka courant etambola na nzoto soki na modérer toi na téléphone toi na télévision toi na caméra soki na devant cher na sengi mukwana na bibo pesa na micro na modérer na mema batu na dimension bien aimé pour le bater ça c'est le Saint-Esprit. Parce que si quand on est Seigneur yo za la sous-souté Saint-Esprit d'akota. Mais si quand on est Seigneur au moins la teke mobile nanga zawana mwasi nanga zawana mwana nanga zawana monaka Yesu Christ ndazali aleki nyonso. Modération est à base église. Amen. Faut qu'on vende kalanda ton église
ofongoli Bible na yo obandi kotanga pendant que ozo modéré faut zakana maloba ou ezo balana na molimo mosantu soki esengi bato balala na se balala mpona Yesu soki esengi bato bafukama 2 heures du temps bafukama babolongo na ekofuta ye mpo ye kosenga epa na tata ayokela ye mawa bato esengeli babondelaka surtout na moment ya bénédiction maboko fo ezala boye parce que ozo recevoir quelque chose mona pasteur azosala prière asuka bato moto azali maboko na ye te soki tozele kopapa totyaka boye ye nde mopa nzambe fo tyaka maboko boye même pasteur soki ozobondela fo tyaka maboko boye puissance moko ebima awa ekenda kopambola kokangola awa toaka na puissance ya makasi so nta balakisi puissance wana okoka même pas kotala yango 2 fois toa na puissance ya makasi yango ndoki ayaka kaka kopesa mbote na loboko mpo botola ko puissance wana surtout soki oza na kati ya masumu nzambe apambola yo